Nazwaki revelation donc toloba vision ekati na ndoto namonaki eh, papa SKK aza koloba na mama Mwilu aloba loba likambo wana wana maloba ya tata SKK loba likambo wana donc secret. Mabota na mabota bakoya awa koluka ngai Nzambe. Salut tout le monde, j'espère que tout le monde va bien. Bana ya tata Simon Kimbangu Kiangani bandeko na ngai, nayebi ke boza bien, tata azobatela. Ngai pe nazali bien. Vraiment bandeko, naza na likambo moko important ya kolobela. Et puis naza na deux révélations. Révélation moko eza ya papa na biso moko atindelaki ngai. Révélation mosusu eza oyo ngai nazwaki. Et puis makambo ngai nalingi nalobela ezali très important. Révélation ezali mpo na mama na biso, mama Marie Mwilu. Ba révélation oyo ndeko azwaki lobi, nga mpe nalali na butu na ntongo ya lelo nde nazwi révélation mpo na mama na biso, mama Marie Mwilu. Nazolobela yango et puis nakoloba mpe likambo mosusu important oyo naza nango mpo nalobela. Bandeko, ngai nayaka kosala mosala oyo tata apesi nga. Nayaka mpona koluka ba problème te, mpona kodivise te, mais mpona koclaircir. Émission Kimbangu Nzambe, rien que la vérité. Donc eza juste vérité. Awa ezali tozopesa tata maboko. Nazali kopesa tata maboko. Mama Mwilu Kiawanga Nzitani Maria alobi topesa tata maboko. Oyo ezali tango ya tata Simon Kimbangu Kiangani, topesa ye maboko. Nazali kopesa tata maboko. Avant nakota natia nanu témoignage ya ndeko, révélation na ye, et puis mpe nakota na oyo ya ngai, nalobela likambo ya motuya oyo ngai nafungoleli caméra lelo nasola na bino, nakotia nanu prière mpo Nzambe ye moko mpasi Simon Kiangani aguide biso. Tobondela. Okombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu. Papa Kisoloke Lukelo, papa Dialunga na Kiangani, papa Diangenda Kuntima, moko na bino misato ya bule na papa Simon Kimbangu Kiangani, sa divinité Yahvé, Nzambe ya Mpongo Tulendo, Nzambe ya bakoko na ngai, elonga ya vie na ngai, mobikisi mpe mobateli, Nzambe ya Mpungu Nsadi Semvuluzi, tata Simon Kimbangu Kiangani, mama Muluki ya Wanga, Nzitani Marie Koko Kinzemba. Tata, tango ekoki nasola na bandeko bazolanda nga. Oyo ekobima na monoko na nga, kasi monoko ezala ya nga, maloba ezala ya ngai te, ebakisa un plus na kati ya mitema ya bato. Nkolo, tango eza tango na yo. Mingi bazali kososola te, mingi baye vivre na ignorance. Nzambe na ngai, eza tango ya kososolisa mokili, mokili eyeba kozali Nzambe. Kota na mitema ya bana na yo, sosolisa moko na moko oyo ayebi yo te. Mokili eningani, où allons-nous? Makila ezali kosopana, bato bazali kokufa, pasi emati makasi, bato bazo comprendre te, bato bazokoka kososola te nini ezosala po tonyokwama. Kasi sosolisa bana na yo po tokoka kosanzola yo, tokumisa yo na kati ya trône na yo na Nkamba Nouvelle Jérusalem, po ete ozali Nzambe oyo akeli likolo na se. Bato bazososola yo te, Nzambe na nga, guide biso, sosolisa bana na yo. Oyo nakobimisa monoko ebakisa un plus na bandeko oyo bakolanda ngai. Présence na yo nasengi na ngonga oyo, okomba tata mwana mpe mosantu okosenga manso. Voilà. Bandeko, message ya liboso na kotia ezali message ya ndeko oyo atindelaki ngai. Natia yango boyoka. Soki toyoki yango, et puis to continuer mission na biso ya lelo. Nayei mpona kolobela likambo oyo nauti kolanda olobeli mpona mama na biso, mama Mwilu Diangenda. Ngai mikolo mileki, il y a 2 semaines, 3 semaines, nazwaki révélation, donc toloba vision, ekati na ndoto namonaki papa SKK aza koloba na mama Mwilu aloba loba likambo wana wana maloba tata SKK. Loba likambo wana donc secret. Sikoyo nayaki pe kobenga ndeko moko azali kati na famille ya papa Simon Kimbangu, tosololaka ne mingi pona koluka koyeba likambo nini mama Mwilu abombaka alobaka te. Alors nazwaki pe eyano vraiment ya malonga te. Mais l'heure nasili kolanda Nasili kolanda makambo bolobi, preoccupation, souci pona maman na biso, likambo oyo ba yebisaki ye na papa Lengenda kuna na Suisse, ndenge pe tolanda yango papa Tukemboso, papa Reverend Tukemboso alobela pe yango dejà, makambo papa Lengenda alobaka epayi ya maman na biso maman Muilu. Alors naye juste na comprendre ntina ya revelation wana. Donc peut-etre likambo oyo na yokaki epai ya papa SKK aza koloba na mama Muilu aloba aloba likambo wana batikelaki ye donc Ekoki kozala ndenge bosili koloba likambo oyo papa Diangienda Kuntima ayebisaka mama na biso mama Muilu. Donc voilà likambo nayaki na yango mpona koyebisa. J'espère que biso nyonso tolandi revelation. Ntango ngai nasalaki émission, natouchaki likambo oyo nga mpe nayebaki eloko etushesaki nga likambo te ti tokɔtaki na dimension ya likambo ya mama mwilu toyebaki kutu te eutaki wapi alors nga baémission nayebisaka bino baémission nasalaka ezalaka ngai na vandi me kati na nga ezalaka ngai te bandeko nga nasalaka mosala oyo bapesi nga oyo batata bapesi nga yango nga nasalaka yango ere mosusu nalobaka nazalaka synchronise mbala moko na molimo na makanisi ya tata donc likambo oyo tolobelaki ya mama mwilu aloba ndeko na biso mpe azwelaki yango revelation donc papa simon kimbangu kiangani azoyebisa ye mama mwilu loba likambo oyo batata tata atikelaki yo donc mama mwilu aza na likambo moko ndenge aza wana il faut aloba donc likambo ebimaka pamba te mai eninganaka pamba te ntango oyo toza nango eza ntango ya baverité mama mwilu azwi temps banda papa diangenda atika biso na bonzoto malgre alata nzoto na ye ya lelo toza na papa simon kimbangu kiangani me mingi bayebaka te mama mulu atemoignaka bamakambo mosusu alobaka me eza na likambo oyo esengeli mama aloba mama nano alobi te donc tellement ekomi kobima na barévélation ngai mpe comme mosali ya tata azali koguide ngai na bandenge na ye ainspiraki ngai likambo yango donc ekomi ntango oyo mama mwilu aloba mama s'il vous plaît mama mama d'amour mama mama chérie na ndenge ya mabe te botenir nga rigueur te émission kimbangu nzambe rien que la vérité avant nga nakota na révélation na nga nakoloba boye mama na nga soki ozotala nga nazoloba oyo ngai namoni oyo mpe ngai na remarke mama na ndenge ya mabe te nazongeli émission kimbangu nzambe rien que la vérité naye koloba juste vérité bomoni ntango toza nango ezali ntango ya complication tozalaki na mvola za mpamba bamvola baye banzambe me bamilakisi mvola za mpamba toza kaka bamvola ezalaki ntango ya mvola za mpamba donc bamibimisa na bango te ezalaki kaka bamvola batindami bayaki me banzambe bavandi kati na biso sikoyo bandeko tokomi na mvola za mpipita yango bozomona makambo echange bozomona baverité ekomobima face bato bavandi liboso ya tata molimo mosantu bazoloba baverité biso baoyo mpe toye na nouvelle civilisation na nouvelle makambo nouvelle ya elobeli ya makambo ya komemela neti ngai mpena nakopela na voila za mpipita nguya ya nzambe ekomosala na bandenge mosusu batata bazalaki bolobi yo makambo akomi baresolution ezalaka te voila za mpipita ntango ye moko dieu créateur papa simo kimbangu kiangani kolo banzoto wana nyonso eyaki aye sikoyo na nzoto oyo akelela likolo na se univers nguya nzambe avandi kati na biso nyonso echange. Nyonso ebouleverse, ekomi osala na ndenge oyo ye alingi, mpo mokili na ye, lingomba na ye, nyonso ya ye akomi osala na ndenge esengelaki, akomi osala na ndenge esengelaki. Tokomi na mvuala za mpipita bandeko, makambo ekomi chaud, makambo echange. Toaso na temps ya basecret te, toaso na temps ya hypocrisie te, tokomi na ntango ya verité. Yango ozomona ke bozomona o niveau ozokendela bongo te te, bongo nde, bongo nde bandeko. Tozonga na mama Mwilu, mama Marie Mwilu, notre mama. Tolinga mama na biso, tolinga ke donc ya makasi, tozwa ye mpena na place ya mama Mudo, tomonaka ye mama Muluki awanga nzitani Marie a honneur oyo azwaka. Donc mama Muluki awana ye nde apresentaka mama Muluki awanga nzitani Marie. Toyebi ke mama Sidonie azali, mama Sidonie nde akoki kopresente mama Muluki awanga nzitani Marie, mpo ye azali Nzambe, achanzaka te, achanzaka mama te. Mama, mama papa azalaka kaka na mama, mama Mwilu. Me lelo toyi mama Sidonie avandi kimia, mama Mwilu toza na ye, mama Marie Mwilu ye wana, ye wana toza na ye. Sikoyo eloko nini ngai na remarke epai ya mama, ngai na remarke epai ya mama, mama chérie, mama d'amour, na ndenge ya mabe te bandeko nanga, botenir nga rigueur te, mais naolingaka naloba mpo komona mama boye, nimero ya mama mpe eza te, nakozwa mama ndeni, nakoswana mama ndeni. Nga mosala na nga telema ke eza kaka na kamera, nayebi ke mama akomona, mama akoyoka, ekobakisa mama un plus, mama akolamuka. Likambo nini yangi naloba? Ntango papa Diangenda abandaki kosola na mama Mwilu, azalaki na ye claire. Bozoyoka bandeko na nga, papa Diangenda azalaki ne claire. Epuis mpe toyoka lisolo oyo ndenge mama Mwilu atemoigna mpe akoye papa Diangenda ndo koyebisa ye ntango azalaki mwana moke, aloyeseke papa akoya, papa akoya na ndako. Ah, papa nini olobi papa akoya? Zala na kopresente yo papa oyo ngai nalobela. Soki papa Simon Kimbangu Kiangani aye mpe balie bameli, ye mpe abosani koye ko, ah, donc balongoli ye nanu image wana, balie bameli basepe, akobenge mpe papa, papa ye papa, papa Diangenda alobengaka papa Simon Kimbangu Kiangani papa. Okomona koya bakolia, soki aye abandaki kohonore ye, omona mpe akei. Ntango akei ti ekoya koleka mwana mwa mula otuni, ah, papa olobaki ke papa akoya, oh, omonaki papa te, papa esi ayaki. Ozomona sikoyo lelo tata Diangenda atika biso na nzoto wana, alata nzoto na ye ya nguya, papa Simon Kimbangu Kiangani. Me tozalaka na mama, sotali bana ya batata kisolokele bakenda, bana ya papa Diangenda bakenda, totikala kaka na mama Marie Mwilu, ye nde totikala na ye, ye nde totielaka motema. Sikoyo soki bozongi na bavideo ya mama, na mateya ya mama, bandeko, soki bozongi na mateya ya mama na ndenge ya mabe te, mama nazoloba mpo ekobakisa mpe implice mpo tobongwana, mpo ntango eza ntango ya, ya kobongwana, tolanda chemin moko, tocomprendre esika toza. Mama Marie Mwilu soki azwi micro, abondeli, asilisi liloba na ye ezalaka na basilogan na biso. Biso tolobaka papa Simon Kimbangu Kiangani oye oye, papa Simon Kimbangu Kiangani mwanda velela wazola walembizo yandi kaka ya, tolobaka bongo. Sikoyo mama Mwilu alobaka nini? Molimo Mosantu oye, toyebi na biso ke Molimo Mosantu eza nango etata, me mama aloba jamais tata Simon Kimbangu Kiangani oye, tata Simon Kimbangu Kiangani oye, aloba yango te. Tozomona bapapa Mbenza balobaka, bapapa Zako balobaka, toza na nsima ya nani? Ya tata Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Mosantu. Toyokaka yango, balobaka yango, azali nani? Moto. Me ntango mama Mwilu alekaka, soki botali bavideo ya mama, bozonga na bavideo ya kala, bozonga mama soki azoloba kitoko, me na basilogan papa Simon Kimbangu Kiangani oye oye, papa Simon Kimbangu Kiangani oye oye, papa Simon Kimbangu Kiangani oye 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 oye, papa Simon Kimbangu Kiangani mwanda velela wazola walembizola, tolobaka bongo kaka ye kaka yandi kaka. Sikoyo mama Mwilu soki azoloba silogan wana alobaka nini? Molimo Mosanto ye, Molimo Mosanto ye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye wana, bandeko, en tout cas nanu nayoka te, nanu nayoka te. Toza na ntango ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tata Simon Kimbangu Kiangani ye moko tata alati nzoto na ye, azolakisa directement ke omoni Nkolo Yesu, omoni tata, omoni tata, omoni Nkolo Yesu. Ye moko tata alati na kombo na ye ya Nkolo Yesu. Na ntango ya liboso ayaki, ntango asalaki mokili na ye, bandeko, ngai nazwaki révélation wana, asalaki yango na nzoto aza nango lelo. Tozomona ye mutu, bomoni mokuse, bozomona kaka nyonso baloba wana, ah, tantôt plutôt, bato baza tantôt plutôt, bato bazo comprendre te. Nzambe na ngai, namonaka bato bavandaka pembeni na ye, eza lokola bato bavandaka pembeni ya ebale, bazalaka na somo ya ebale te. En tout cas bato bazo comprendre te. Mama Mwilu aza mama, tozalaka na ye, oui, tolingaka ye, azwaka ba honneur. Na église nyonso tomonaka niveau mama azwaka honneur na kati ya lingomba ya GT. Mais sikoyo mama, toza na ntango ya mvola za mpipita, tata aye na nguya nyonso, akomi koutilize biso bana na ye. Ntango nazoloba boye, nayebisi bino eza nzoto, eza ngai, mais oyo eza kati na ngai eza ngai te. Nde nalobaka boye na boye, naolenga mama Mwilu, mama Marie Mwilu, mama zala na biso bien, zala claire. Mama Marie Mwilu, zala claire. Ntango oza na tata, ozopesa tata maboko, alors zala na tata bien, ozobondela na komba tata Simon Kimbangu Kiangani, toyokaka te nanu, toyoka te ke olobi ya kala, olobi mpe ya sika na lelo, ke kote ya mokili ke tolanda tata Simon Kimbangu Kiangani, azali Nzambe Molimo Mosantu. Ye yo tata toza na ye, mosusu azali te. Bandeko, moto akosa bino te, nanu toyoki te, toyokaka kaka maloba ya kala, botosa mibeko. Eske mibeko wana totosaka yango? Eske maloba batata batika? Toza na tata, eza kaka te batata batika, batata batika te, batata baza na biso, toza na tata. Me toza na mposa toyoka, toyokaka mama mpe na kombo ya tata Simon Kimbangu Kiangani, mpo azali Nzambe, akobotama kati na bino, me aza ndeko na bino te. Nzambe azalaka na ndeko te, azalaka na ndeko te. Bokoki kozwa ba honneur mpo kaka famille, bato baloba te moni Nzambe nde asalaka. Mpoka meme omonaka, nayebisa bino verité, batata na biso, bapapa Arma, bapapa nani oyo bazwaka, bapesa bango pouvoir, eza kaka mpona famille. Papa Dialungana, mokonzi ya lingomba, Fumu Yisu, oyo asigne mikanda, oyo atika ba atika mise ndenge bakosalela yango, ba schéma nyonso, science, Nzambe tata, tata Simon Kimbangu Kiangani na nzoto na ye ya Nkolo Yesu, papa Dialungana atali soki nakei, mpo ayebi deke tobotami kaka na libota moko, mais tellement ke eza famille, bayaki na kati ya famille mpona kosepelisa famille, bapesi bango pouvoir, bapesi bango pouvoir mpo basala na tata, mpo basunga tata, bapesa tata maboko. Mais bamvoila nyonso misato baza na bango na kamba. Sikoyo pouvoir wana bapesaka bango, bayebaka ke bakozala wana te, bakobima, bakokende. Yango omonaka bakenda na pouvoir te, bakenda na pouvoir te, eloko te. Papa Simon Kimbangu Kiangani aloba nango, baoyo babima bakende na eloko te, nyonso batika yango na nkamba. So otali bamama mosusu baza kuna, so bazimi micro bazoloba, balobaka makambo important te. Oyo bango balobaka ebakisa ni 1 plus 1 3. Bato namona bango, bolimbisanga, bango nyonso babebe spirituel. Mais so otali mama Mwilu, mama Mwilu alobaka oyo ebakisaka 1 plus kati na biso. Mama Marie Mwilu, mama Marie Mwilu ateyaka. Sikoyo likambo eza nini? Na kombo ya tata Simon Kimbangu Kiangani, na kombo ya tata Simon Kimbangu Kiangani, silogan ezali kaka te Molimo Mosanto ye te. Wana tomomona yango lokola ekomi mwa compliqué moko boye, lokola na ndenge ya mabe te ya mama, mama chérie, s'il vous plaît, na ndenge ya mabe te nalingi naloba, naomona yango lokola mama aza tantôt plutôt par rapport a ngai nde nazomonela. Naomona mama na bonzoto aza kati na biso, me na molimo mama aza na biso te. Soki totali bien, mama na ndenge ya mabe te, mama aza na biso te. Mpo na nini? Aza 100% papa Simon Kimbangu Kiangani te. Mpo Nzambe ye wana tata Simon Kimbangu Kiangani, toluka su nini? Nguya ya likolo na se ya bonzambe akiti avandi kati na biso, azwiki mbinga nyonso milai apesi bino, me ye azwi na ye tai na ye mokuse, me azali costaud, azali mbinga, azali nyonso, azali nguya, azali moto, abongwanaka, abongwanaka, azali Nzambe, azali Nzambe oyo akeli likolo na se, moto akochange ye azali te. Yango tozoniokwama mpo bato bazovanda na tata bakomprendre tata te, bazoyeba na bango ye te. Soki abotami na bato baza bandeko na ye te, boza bandeko te, bokobotama na ye famille, me aza ndeko na bino te, azali Nzambe. Bozo comprendre te koma koma libota ya tata ezo comprendre te. Mama, totikala kaka na yo, bango nyonso bakenda na bango, tozalaka kaka na yo mama, tolingaka yo, tolingaka yo, toza na posa te likambo moko boye ekomela yo, toza na posa ozala na biso, mpo yo nde olata charge ya mama Mwilu. So tolutola mama Mwilu, totiaka yo, tomonaka yo na place ya mama Mwilu. Alors sunga tata, pesa tata maboko, pesa tata maboko. Ntango mama alobi, mama Mwilu Kiawanga Nzani Mayanga alobi, bosala makasi na kopesa tata maboko, bosala makasi na kosunga tata na bino Kimbangu Kiangani. Bino nde bosimbi lingomba oyo, bino bamama bozwa lokumu. Mama, tosunga papa Simon Kimbangu Kiangani, azali Nzambe, ana posa bato basunga ye, basoutenir ye. Na bandeko nyonso bakenda, moto atikala mama ezali yo. Na ndenge yo otikala, oza moto, oza mama, fo olobaka, otalisaka bango verité, oyebisaka bango ke tata oyo tomonaka ke tata akenda, batata bakenda, batata bakenda te, tata yeyo aza na biso. Mama, eloko wana osala yango mokolo nini? Tata yeyo aza na biso, yeyo avandi kati na biso, univers Congo, univers Nzambe ya Mpungu Tulendo, sa divinité, Nzambe le maître des pays en profondeur, Nzambe ya bakoko na biso, Oyo atinda banzoto nyonso eya mpona kobunda, mpona konyokoma, mpona kosala nyonso. Siko nzoto na ye oyo alati lelo ezali nzoto ya koadore, eye mpona ebunda lisusu te, eye mpona ekundola, ebimisa baverité oyo ebombama na banzoto oyo atindaki ya kobunda. Toza na tata oyo bino bokanisaka ndeko na bino azali tata, oyo bino bokanisaka aza ndeko na bino, aza ndeko na bino te, azali tata mpe azali koko na bino. Bandeko, mama Mwilu, batata bango nyonso misato bazali na kati ya tata Simon Kimbangu Kiangani, baza wana. Donc soki ozolobela bango, il faut otia directement papa Simon Kimbangu Kiangani. Soki botali, bandeko nanga, baimage nyonso, bomona te ke o na nkombo ya tata Simon Kimbangu Kiangani te. Sikoyo eza lokola, donc mama, ezomona lokola oza ni chaud ni froid. Sikoyo Nzambe alingaka bongo te. Soki oza malili, ezala malili, soki oza moto, ozala moto. Lofo pona esika moko. Ntango Nzambe abandaki kobwaka Satan na baange na ye na se, atalaki baange, baange mosusu bazalaki kodute, bazoyeba te bazala na Satan to bazala na Nzambe, baocomprendre te. Siko telema Nzambe mpena akokaka bongo te, abwaka bango nyonso na se. Do ye alingaka oyo akolanda ye alanda ye, oyo akolanda koto olanda koto. Donc c'est ça, c'est ça. Tokovivre te ke omona oza na mwa ketiketi moko boye na motema, mwa eloko moko boye, mwa kakati, mwa eloko moko boye ezokokomplike motema, me navanda kaka te. Ma papa alobaki nasala nini? Navanda kaka te. Maloba, mama, oza na maloba wana, makambo ya koloba, oza na makambo ya koloba. Il faut ozwa temps nano, hein? Sala baprière, mama, sala vraiment baprière, sala vraiment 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 baprière. Zwa temps ya baprière, mama na nga, zwa mpena temps wana, ata 3 jours a sec. Tata akomitika, akomilakisa mpasi moki bonki angani ye wana, akomi akoya komilakisa, donc akomilakisa epai na yo, mpe okokóma na nguya mosusu koleka oyo oza nango lelo. Nguya ekokóma mosusu, mpo mama oza deja na bapouvoir nyonso bapapa bapesi yo, oza na bahonneur nyonso batata bapesi yo, mais ezozanga eloko moko: loba, mama, loba. Oyo ekobima kati na yo ekosunga mpe bato mosusu. Sikoyo mama ozoloba te, mama ozoloba te, mama oza trop kimia, mama. Donc ezomona oza trop tantôt plutôt, ezokose compliquer, ezosala bien te. Ekomi na ntango oyo, mama, loba, mpo soki olobi te, ekobalukela yo, ekobalukela yo, mama. Ntango ekobalukela yo, Ekokoma pasi mpo tata apesi yo bapouvoir nyonso. Tata alingaka yo, tata mpenza alingaka mpo bamvwala misato baza na bango na nkamba. Bamvwala misato, tata Simo Kimbangu na bamvwala misato baza na bango na nkamba. Oyo bokanisaka bakenda, tolobaka kaka eloba ya kala, loba ya siko, batata bakenda mpona kaka Nzambe atosaka les lois de la nature. Mais Nzambe aza biso te, biso toyebi ke ye wana. Ntango oza sire na esika oza, lakisa yango na mokili, lakisa mutu nyonso, lakisa na mokili. Toadore tata, tokumisa ye, tosanzola ye. Azali Nzambe kati na biso, azali Nzambe, mosusu azali te, azali Nzambe. Mosusu te na mokili aza na bolingo lokola yo. Yo ebandeli ya bolingo mpe suka nango eza yo, na mipesi na yo. Nzambe na nga, salela nzoto na nga lolenge elingi yo. Nzambe olinganga nga mpe nalinga yo, okotelanga na motema mobimba. Kimbangu yo Nzambe na nga, yo mokeli na nga, tindanga misala na yo kwete nasalela se yo. Nzambe na nga belema, nalingi yo. Toadore Nzambe na biso, toadore Papa Simon Kimbangu Kiangani. Azali Nzambe ya bolingo, alingaka biso, avandi kati na biso, apesi biso grâce ya kovanda na ye. Tokosama te na koseka na ye, aza nde gentil, aza na biso bien. So tobi tomona ye na nzoto na ye ya nguya, tomona ye na nzoto na ye ya nguya, me okomona ye na bacouronne, okomona ye na nguya ya makasi, okomona ye donc ala, donc azali abongwanaka, azali na puissance moko, donc ezali kutu ya kolobela te. Mais tokosama te mpo toza na ye, tomona ye, tondimela ye te, mpo boza na besoin nanu avant bato bandima bomona bamiracle te. Aye nde na kososolisa bato, tolanda ye. Bamiracle nyonso asala na banzoto wana eza nango so na ntina moko te, asala yango sikoyo eza nde na makambo. Totonga nkamba, topesa ye maboko, mpo nkamba wana nde ntango totonga yango sika tokozwa mapamboli. Mama, pesa papa maboko, pesa Nzambe na yo maboko. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe oyo akeli nga na yo, mama Mwilu, mama Mangi Mwilu. Tata Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe oyo akeli biso, azali na nguya nyonso, azali Nzambe oyo akeli biso. Koko na bino oyo bobengaka koko, kasi ye wana koko, ye wana mama, hein? Tobelela ye na nkombo na ye ya lelo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tobelela ye na nkombo na ye ya lelo, totika biloko tozosala bandeko, hein? Tobelela ye na nkombo ya lelo, ezali ye wana. Soki ozobele na nkombo ya lelo te, ozobeleka na nkombo ya kala ya Kimbangu, seke oza na confiance na ye lelo te, seke oza na confiance na ye te ndenge aza na nkamba, seke mwa tanto plutôt moko eza na kati oyo batata balobaki, batata basalaki boye, bango basalaki oyo bayokanaki mpo batata meme papa Liangenda boyebi bieke eza ye wana tata Simon Kimbangu Kiangani. Me na comprendre te, bato bakososola te. Sikoyo mama Mwilu nde okososolisa bato, mama Mwilu yo nde okososolisa bato. Soki osali yango ezala vraiment malamu mingi, ekozala vraiment malamu mpo meme tata ndenge aza wana azozela likambo wana, bamvwala bazozela likambo wana. Papa Simon Kimbangu Kiangani Liangenda kuntima ye wana azali kozela liloba na yo mama, azozela yango mama na biso. Soki olobi te, ekomela charge liboso, ekomela problème. Deja nzela na yo eza nango malamu, mais soki mwa eloko wana soki elongwe kati na yo te, omifungwama mpenza, ososolisa mokili, ososolisa bana nyonso, ososolisa ke tata Simon Kimbangu Kiangani azali Nzambe. Olakisa mokili, oloba yango au fond du cœur na yo, obimisa makambo oza nango na kati na yo. Soki osali yango te, ekozala elo pasi, mama na biso, ekozala elo vraiment pasi. Nyonso ekobongwana epai na yo, mabe ekokota, ekozala vraiment pasi. Tata ekomi na ntango oyo azali na posa oloba makambo oyo bayebisa yo. Toyokaki motu moko alobaki na nga, alobaki na commentaire moko, abi mama Mwilu aloba deja ke mokolo akomona likambo esalami, soki likambo wana esalami nde akoloba. Sikoyo Nzambe aza bongo te, makanisi na biso eza makanisi ya Nzambe te. Okomona ntango mama ozozela likambo esalama, me tata azolinga nanu te ozela likambo esalama. Tata azolinga oloba avant likambo esalama, mpo soki olobi après likambo esalama ekosimba lisusu te, eza su na efe te, mpe Nzambe akosepela na yo te. Papa Simon Kimbangu Kiangani akosepela na yo lisusu te. Donc c'est ça oyo mpena na ngai nalobela yango. Et puis révélation na ngai nazalaki yango na ntongo a ezalaki ndenge nini? Namoni mama Mwilu aye, azalaki na bato moko ya mwindu mibale babanda kolande na nsima, banda bazalaki pembeni na ye. Donc ye azotambola, me ayebaka te ke azalaka na bagarde moko ya mwindu mwindu balandaka ye. Papa Dialungana abimi liboso na ye, abengi bato mo mibale bazalaki mosika, baye bakangi bato wana. So maloba papa Dialungana nde koloba, na komprenaki te lokola nga tellement ke naza nakoma na eloko moko kati na nga. Donc nakoma na esprit moko ekoma kodécouvrir makambo ebele. Sikoyo telefone na nga me ebimi lokola, donc telefone na nga etuti nga makasi lokola eloko ozotambola nga na nzoto. E nasutiki na bia bakati nga na comprendre makambo nyonso te. Ah, nayoki makambo papa Dialungana alobi mama Molu te, ederangeaki. Donc ederangeaki mpenza ye moko tata, mpo so tata orévéler nga likambo, soki na comprendre te, soki nalali fo nazwa su révélation yango ntina kocomprendre. Nakoba so nakocomprendre te ata trois fois ntina kocomprendre, mais wana ezalaki kaka juste wana. Mais makambo oyo papa Dialungana alobaki, nayokaki yango te. Nasutukaki, nasutukaki. Mais mama, bato wana bande kolanda ye mibale, donc place nyonso kokende, bato wana balandaka ye, azonga, bato wana baza. Mais mama Mulu ayebaka te. Me papa Dialungana atindi, abengi bato, bato yango sika babimelaki, nayebaki te, baye bakangi bato wana ya mwindu mwindu wana, bazalaki mpe mwindu mwindu, akangi bango, ale bake na bango. Maloba oyo papa Dialungana alobaki nde nakangaki te, nde nakangaki te. Donc c'est ça. Mama Mwilu, toyebi mama na biso déjà na âge déjà apusani, mais toomona mama azaka sembesembe, mama beauté eza nanu kaka, mama mpenza nzoto ezaka kitoko. Mpo na nini? Tata alingi asala na bagene. Donc alingi nano te mama nunava. So otali bandeko ya mama mosusu, otala bango bakomi mpena elongi ya mikolo, mwa baride ekomi kobima, bakola. Mama Mulu, tata azopesa kaka kitoko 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 kaka. Mpo ani ayebi ke aza na mosala makasi ya kosala, alingi nanu te alemba avant nuna avant. Donc c'est ça oyo kaka na ngai nayela bino yango wana. Bandeko na ngai, mama na ngai, mama mpenza, j'espère ke oyoki. Sala vraiment examen de conscience, ekozala vraiment malamu mingi. Bon, oyo na ngai nalobela bandeko na ngai yango wana. Merci beaucoup na bato balandi ngai. S'abonner, liker, commenter émission Kimbangu Nzambe, rien que la vérité. Tomonani à la prochaine, bye. Mabota na mabota bakoya awa koluka ngai Nzambe. Ngai Kimbangu nalongi mokili, ngai Kimbangu nalongi mokili, ngai Kimbangu nalongi mokili. Kotika mikumba na bino bana.